va se permettre en attendant un bateau ou les amis. La grande formaté. Je tourne la génération. Sixième génération. Tout en a 6e génération. Laurent la chanson à Full Boss. Na sepelaka na solo mon ex chanson mo ebeta solo mo ebeta kana suka shinde nanze mo na sepelaka na solo Waso na belo abongo beba on matin mais Parce que spectateur vous comprendre même mazachi parando pas to boya lela ndenga maeli. Abonnez-vous massivement sur votre chaîne CHD TV. Abonnez-vous massivement sur votre chaîne CHD TV. Mbotemino sobalandi na biso ya abonné ya CHD TV ba biso kasi na la fiche de la presse na kati kaka ya bulo ya musala na wana bozo mona na loboko ya mwasi na yambi bien mbemba chante vuluzi babi artiste moko aina makambo ne jeune talent moko abi fo a jeune talent ba bimba mingi na kati ya Congo na Congo to na ba talent vraiment ya ebele no na za bien wana ba jata mwana changu na kiti wana na changu normalement to na loka masolo na eto eba amemeli biso ni na musique pe da toyoka yoka ebele to continuer pe toujours koyoka musique ni yo betela biso au nom toyoka te wana ba boni bolanda nanga na bino to koyoka ya na kati ya plateau kwa kana moni na mopanzi na nga loboka mobali je sali ba di ye moko Patrick Sieko siège moi sur la kitoko makazi je sali ici ba lobi poste de boss le combo pour tout je sali ba bi José non domine l'esprit na moni ici wana je sali mbemba bonne santé calme so comment ça pembe nyolo ba kuté zati mbemba chante ba lobi mbemba chante au chanter les bisoni samoni ya sikani na biso na monde musique o da to yoka o yo yebisa biso ni biso la bi ya sika ça trop dire o le bien donc c'est trop dire musique est dans ngora ya mais nous sommes dans la vie donc nous sommes dans banzela na ye mingi o ngala ye nango ezala message donc on a ça musique ya message. Le message de Toloka les messages ça fait toujours ba rappel pourtant tous ati dans temps ba papa biso ba franco to monaki ba vient biso ba Weranson ba Kofi Olomide ba Félix Oazé en plus pays pe les jeune taloye message ni o mais biso ke non to yo kité te yango lobi ke ba be ba père ba yaya na ngo mais mingi musique to ke ga isika moko to comprendre à part faire le dire miss pas boulot pour ana donc alobela ba vie alobela ba mambo belé donc amonaki ke nzelango ndeti nzela moko boye ba tracer ka pour moi mo ele camé kanibongo ele no da boucher comme être boucher singa pour déboucher donc ngana ikana déboucher nzela wana ok musique wana yo caractère salité wana trop donc ça sauté donc ngana oyemba message azo ba message na le message atana oyemba ona ko rola na timo banditi suka na message wa sala ki boa sala suka mo ko ndenge banditi suka na lo nti ba pembemba uti wapi abimi na orchestre nani ka wembemba chante vuluzi abimi wapi uti wapi donc nga uti pa mutu te mati na parler mati parler donc c'est que vraiment uti na ba drum oya ba benga ngoni ya ba kombo no lo biwa ba kombo nga ton na leda mukie donc so mère zo lamba place yo lamba nga funa zala na lem susu ifimu na ina lo bita donc elle est lo moyo kotama tant na kusana nazalaki pona confirmer ki na yembaka donc grand frère nanga azalaki na orchestre na yimoko ya Dewey donc ministère moko boye donc le jour mo boye ça répétition na simala ba fille na parce que fille moi azalé wana vocal oyo mo ndo ozwa iba voni ezala le jour wana ya meka boye wanga na moké donc ba 2005 donc elle est dans la chambre ba 2004 je crois elle est dans la chambre parce que place va une place en autant à Kalinga elle est dans la chambre na yembia
bango tu bale oh na imbelo ko wana ba ba bimisi ya bima botaka ba sona ça le loko ngo yobi mwana ngata na okokati mais ton ba qui vertical la benginga betika mabi yemba non ayembi na yembi ka confirmer mais tu fona encadrer donc nga vraiment encadrement la vie mingi pas venir nga après c'est pas moi qui s'est gardé donc tikile donc encadrement va na faire wana donc na bete wana ti to sala pe ba production ya bango ko mimi za ba production na ba baif ba kikole donc sala pe ba production na yemba donc na confirmer wana tant na confirmer bike musique va permettre en faciliter na ba famille quoi donc c'est bien on misala ba voyou surtout aussi mbakisi olia ba donc elle est facilité pour l'aime sous-souké nami comme ça va musicien quoi tout moi permettre ngate surtout na femme maman na tout monde mais nous salons na sala on a zané c'est on a mon arake muto botinga comme sponsor na nga père na nga non ya lo ba c'est que ya permettre vraiment quand on bikota koto simba ko bando lekisa ba biso famna je simba ngati ba musicien belé to kaka na ebité bato ba olanda biso so ba tete bo benga bo koma ba commenter bo tsa ba musicien la plupart ba musicien to ebika ba simba akisi bien te nga vraiment musique plus na musique na kwa na ngote ngelo ga batnanda batie wa bokosi ya solo na biso ba bokosi ya solo nga kwa ya na kiste pourquoi ouais musique ya nombongo ils ont mona musalati ils ont mona ba misalo mona ba qualité ba clip kini alete kini lobby viwana auto ebe ba non kini comique ça musala bien sala ba clip bien sala ba nzembo bien c'est sala ba promotion ba toka mais nakati okila tunu nono po bato nyonso te batanga maka na biso baza ba leader eza black bele ba musicien bele bakite ba orchestre na bango ti lelo baokoka te kozwa comment ke capacité ya komema orchestre po nozalaki no te ke bitene ke kotana ata na orchestre motu moko loka na bimela na kati ya ndako naketa na orchestre awe ranson ya kofi olomide héritier wata tapa fabre gazunika yo moko otelemisaka motu est ce que okoka vraiment yozomona titre ya single na ya sacrifice zoki faut pas tout se limitaka on prend des choses nga eloko ona ndako mona na mwa ba sélection na beti na ba veni batutu ba royemba batutu ba robina mais ceux qui ont tourné nga vocal ou danse batu ba sepela kaka to ba fanatique no ya quartier est-ce que ya monde nde baninga ba obinisa yo ko mais to ya mais utara non faut ça non na nzoto derrière tout ça faut ça non na nzoto amona vanda na tana bia te na se sacrifier na ça non mambo non ça na c'est ça fait na ça na habiter na bengi ke ko tona ta orchestre mutu susko na obanga na kata na nzela pa ngai ba chanson na bimsi nzembote nga bandi mambo ba studio banda 2007 parce que elle suba moi so ça va 6 elle suba lela na ba palais mais nga bandi mambo ba studio na ba 2007 comprendre nga tona bandi mambo ba studio ba 2007 pe na obeta rumba là je suis pas vendre peu ayo qui pas se retrouver sans prendre les allènes à rater ba 2007 soir nga na tara de loko na za na pourquoi ngai famille tout ba misi bana grand frère na biso liboso ya mi balé à moi si ya mi sa tinga ya suka est-ce que ba onyo sa ba misi est-ce que ba bima ba onyo yo ke longa na loba bango tout ba misi mais bango ba mbasala ba yemba pe na ba orchestre mais ba osala onga na osala te pour mon akelo kwango mutu to za na eloko na ye mambonga na osala pas trop sûr na yo mais faut ça non trop sûr na yo tu trop sûr nga na za trop sûr po na yebi mamni na osala na yebi ke batoni basima na nga bato na bi bakata na nzela ba yeba pe oni mo osala ba kompe na nzela pe pas mais faut comprendre logo zo sala nga na yeba de lo na osala quoi na osala ba mamno osala na ba contraire bato na zo zwa soki na yeba mamno osala te na ozo pe ba lar na nga pe na sombi keje libula bien pe so ba lar na voyager mais tant au sel isomo na mutu mo akatelo lem sous grand montant mo so linge kota na musala c'est que zo ba mamno osala ke bato bazala bongo tsine bande no na linga tala so mon ke simto ke ba mutaba ta recruter ozo comprendre ozo bango ke ba ma se belé ba bandara makambo ba si sarate azo contraire mutu ba bani mambo chanson sala audio po asala ba mambo clip lem suna ma solo ba solo otala kina kata so mambo clip yo ba belé pour na liga otanga mambo utanga tende na otanga c'est ko banga bango na banga mutu te so na banda obanga bango melem suna ko mobeta
lève sur normal na comment muta décalé mais tant qu'il y a bang à ramouté donc y en a ça musique au basala mais maintenant tu es beau artiste photo pour me rappeler ba chanson peut-être qu'il y a ba teke la ko c'était mon caractère ouais ça c'est donc ngai naza déjà entouré na ba massa o ba parolier na ba massa no ba ba non ba peso te tu makasi te yoka te bien na nini o pesa nzembo mais ni o pesa nzembo na yo ni no yemba te oui ba tona ba fila na nazala na mo be studio pe o yo kapela msusu ve mo nzembo mo yemba mutu mo tekila ke mo yo kinenga yembele mo nani ba nyance na ba mambutu ndenge mutu ana tekile nzembo nga tekila nga mimi na lingaka ni nazala ka na ba parole pesi nga parole na kimilo na ti na ba masa nga ba parole so misato mobimba mais nazabe na banzembo nga na komaka na banzembo nga na komaka la chanson à José Nuno mille esprits sacrifice mais quelle est son nom de les chansons nga mon a commis donc on est la chanson mon sacrifice oh ok les chansons là na epsa rêver nana elo no mo be wana za sacrifice donc titre ya single na ngaze sacrifice donc marambo na lobi na kati wana pourquoi ni sacrifice ka kongo sacrifier makila ya famille na bino kongo sacrifier ya bana na yo beto kongo sacrifier ya quartier bete ndenge ni beta entourage na pourquoi ni ka sacrifice pourquoi na monaki ke na vie hein pour muta osunga yo fo mona obanda so ya eza ntsakate ya ntsakate bandi ba makambo ngo hein obandi osala pe ba mambo ebele ba bakidiba ba comprendre te mais yo mona fo eba nani ozala nini ozosala comprendre ngati ta sacrifice ngati dans la bandi premier joka po singe na ndika ba par exemple donc premier joka na yembela titre ya single wana ya lagi mot de passe isola ba joka donc dans la bandi ko yemba ba joka na mot de passe difficulté na contrôle to aller na mutu wana na esika tikelenga na esika wasukisa kinga na ndimete fa pe to sukani bongo donc so pe na lagi mutu mo boyo na ebe ma no sa tilenga na se décourager bilanga na tika mais la bagi na vie il faut rebunda so bundite mutu abundela yo azate na vanda na bite na changer ba mon titre single et comme sacrifice donc on y se demande et ça ma ba sacrifice donc sacrifice qu'on a bango tout mutu abi chance aura José Nuno mille espoirs azate oye na pesi titre ya sacrifice même titre na single na c'est que José Nuno pas solo les bien c'est kaminga lobeate balinga babomba yo bombi te na bomba te ebele ba na otanga comme partenaire na te na otanga comme mutu na te bo ba yiba ba ke luka te nga bomba ka te nga na loba poso bengi ya ebsa yo funa sisa mambo no sala na mbemba chance po bon na nga esuka na internet te na oyeba donc so bango tu bazala lokola ye na limité misu te mais so bango tu bazala lokola ye ingeza bien ozolwa ba alpha yimbolo honorable Alpha Imolo, adresse Gmail, il est pas dans la titre. Donc, fais-moi solara. Na évité. Peu bien, dans la chance, na nango, ba veut tout ba linganga. Vous comprenez? Ba veut tout ba linganga. So qui na bandine likambo, li solo ga pamba au comprendre que petit dans les lomo, fona sabu. Nga zaraki, na ba veut wana na ba mo pe na bengi ve na mambo na mambo boy. Mais oyo ka te, oyo sengi menga na baksa boy. Ezala. No mona ba José Nuno de mille esprits wana. Donc les gens sakate vous a na hospice sans jamais merci pour tout na ba to malonga mais mais quel est son nom ba nzembo zo ba sacrifice na olobo embeli José Nuno de mille esprits je salue mon vieux sur la kito ko pande ngolo bana mais quel est son spécial sous balobi boss de boss asura li kito ko mama Chantal na château rouge c'est ça ma mais quel est son ma chanson et balala besa mozinda c'est plus facile na nager moitié na jeza kokola mwana za spera s'envoler mama tenga bomo ibozu ezali exercice ya moto patience eza molai ya tango tika na benda tango nanga bayeba sosola elembo basutukaka se na klaxo ya likambo zoze nondo yebakaki ya bozu yebetaka apres mvula ya souffrance laisse tomber bamasta baloba
kozwa ya vie moto ezala maboko yawe mingi baswama misapi na lidusu ya nyoka vitesa moselekete nga lolenga kameleyo molomolo na kozwa ye ata lolenga konguluma petit à petit l'oiseau fait son nid José Nondo la vie c'est bitumba soso ya leli mobota kati bongi ngambo etumbo emema koluke kumbia sans destination gambela bozwi soki ezalaki ya vie mele basopa baresto akotaka ligne mosusu te nzela ya bozwi etondi basube supporte bapli na badouleur José Nondo Michel-Ange Nondo fisa papa donc yo mozomona da soki toko bomona moto abeti ba mambo nalobi makambo ebele na kati ya solo noki mwa na yoza na voix kitoko mabiso moto oyemba bien fokolo soki moto osala mosala mabe fokolo na moni eza na voix kitoko vono vraiment loka fere loka erkeli loka héritier wata na koso te na koso pour voir yango wana kono kino moto loka fere te kono kino mawa kitoko boy kono kino loka ta fere te pour collaborer la boya là va mauvais sort ça va mauvais sort c'est tout du coup on passe un petit peu au sama on va la basima mo et puis ça met la moto tout hein et puis ça met la moto tout pour azwa pas les carala mama donc un jour par exemple ma fille nanga donc avec karma pas elle doit vivre karma pas beto kesa na yeb sangano ya mutute uzive waze kwa beto kesa na magale pa ole lo komela ba ve beaucoup ba champ et do ka mais abeta kesa na donc on a le droit bango sona ndotala kinake no orchestre mutu babenga rebele seja zarana babenga pa numéro na ba numéro c'est que seja mutapesa ko teti seja Patrick Sieko c'est que mutapesa ke mama teti ya ngwana likamke ka seja ce que na lingo sa maramba bien sepelisa ba combien ba chante oyemba kitoko vraiment makasi seja sa maramba bien sepelisa ba donc asala dama mamba bien ngeko ma ya azawana e bien mo mais à moment moi li solo mo ye ba totali montant ngana ya bive plan on est à boto qui ambassade tout ça mambo to dela mais vers pesa nga encourager habiter photo ça ba mambo aussi vous prendre na pesa nzambe mer na ba na pesa ka nzambe merci ka nzambe ka mtako ça ba mambo donc pembe na nga zotindela nga bato ya bien atindela nga muta bien tant roya akomi sous conseiller na nga dans le roi va CGC ko Patrick azana na triple musala salaka ka ki CGT conseiller na nga zon prendre habillère nanga en plus CG donc mambo belé oyo azo sala mambo na vie nanga dans le roi bato bongo donc ba faut bazala nanga na ebité c'est que mako muto ko ndio yo partout a même place nyoso ye bimba na moni vraiment que osana voix en plus nini ba na génération na yo banani oyo leki ba ona koyembo tengenga 5 personnes ba oyo ba leki ona oyo génération na si il y a ça qui yo marambwana na lingana ngango te biso to lo ba vérité chaîne ba vérité mais olora be alfa imbola ebisanga autorité morale ebisanga bemba TV le roi internet on a ba vitesse ko la TV aux arrasage donc mutu mo aye bana o abando tuno ba mama solo mo boye donc faut arrasage à répondre na boyi nanga na ebi ngani na abona boya ka mutu te na téléphone aso kotso mona banzembo bato to basala musala bi bato basa musala bi ko so mutu asa musala bi te ba yo kaete yenga botengenga ka 5 na ba oyo leki na ba o ba leki c'est mieux kuna tanga ke bato oyo balekinga kena tanga bato ngana leki ko to yebani vono kitoko boza pe na bato oyo leki ozo boya to yebani oui to yebani na biso mais pona loba vraiment ke ngana leki mutu boye ya passe mais le bat sur permettre à tanga bateau au balekinga les amis la grande vraiment té je tourne la génération to ke pe na ba grand 6e génération tout on a 6e génération donc ngai vraiment soué na tanga la mukara sona ka Ibrator contre maître contre maître Ibrator donc soué na ngai sengaka totaka ni nzamba omemela biso po na bana mama ba featuring te misali boso na sana featuring Ibrator pourquoi mon avant na so na yo kanzembo na ye
il place oye mangala tila reli kolo mais si qu'elle est dio te mangala tila dio mais ton avant dans la talane c'est que vous baxila que moi pile likolo te na bina baxara te mais tant nous moné beta hein mais ngalem susu tant le beta et ça est comme la rayo sokola mais ze moyo ki moteli ko pe moni be kokani abasas moi abasans moi donc so nzamba osunga mutal boso na ça ni ba featuring na ba jeune droit biso atana de ba jeune talent Ibrator 1 2 Yami Balé Yami Balé ah banga tizala et na lo banga de fokanisa boso lobi oyo onga la leki moteke esafo te yo lo banga okaso ko biso chaîne biso c'est HD TV to lo banga vérité bo solo déplique bomba 3 toi full boss bina filé on dit mieux ala ndimi oyo boya bina filé te bele ba boya bina o ba boya ba bango ba boya 4 Quoi nous c'est 3 t na 5 ans mais nga bitara 3 te comme dans la 4 pour de chose une 3 te comme dans la 4 na monité innocent innocent na bossa na wotoe ko bossa na innocent elle mi na ko ya jeune mon micolo cartonné vraiment beau innocent na bossa na ki oh bossa ndeni vous avez un problème là innocent ah mutu un problème ndeni bon bossa innocent ndeni but nyoso vani ka innocent yo ke bossa ndeni ya yango pour rappeler nga na bossa na mutu na bossa na Fabregas Maestro apesi oyo mbo desika ezali oyo leki baonga na leki mais bato wana daa ona tangi baada boye toza yo bi 6e génération oyo komona ke nga me ma chance bana beti boro ya za te so ya edenga non edo ndeni te ba question za nga ba réponse na boyi na nga problème papa qui na boyi problème vraiment oh nga leki na nga mutu te donc tozela sacrifice ebima nde bafani baojuge quoi bo comprendre mbemba obanga ne aboyi ne soki alobi oyo bakosimela banzela ekomake barando en plus te ngoma nine pendant 2019 sito comme na 2020 ovani vraiment bi chanson oyo te jeune asali makambo bete papa obete ndeko chanson ni vraiment que selon you ba chanson ebele mais nga siko chanson mpona sepela na ngo fombe ba musicien mpe olobi ke banda 2019 tina 2020 ye vraiment que azali tena kosa ote ya suki nga ni nzambe asalelaka nga nzembo mpona sepela nango ebandeli ti suki ya rapasi nazalaka na baparti bandamdamu nasepelaka na bakati ya chanson ndesi ya banani lokola na chanson ya full boss nasepelaka na solo moko mon ex chanson moko ebeta solo moko ebetaka na suka nzembo na nzembo mobi nasepelaka na solo wana waso na belo ya bongo eyeba ondima te mais spectateur vous comprendre même mazachi parando façon boya lela ndenga maeli awo boya taka mutake sepelaka na solo mutata bino moko awo boya bana ndenga maeli mais il faut qu'on dise pour 2019 tina 2020 c'est vraiment ba jeune moko boya un musicien moko boya ba sali mako azali basako tenga bitengi na ta chanson moko beti nzemo moya te jeune asali nzemo to ko bana 2019 c'est 2020 moi je comme bien biso to ana ngoni ba congolais so yo lingelo kwa na fonga pena ndima te sinon tout na yo kasi ya na lobité na bina filé la chanson na ya mon ex wana na sepelaka na solo ebeta na suka na sepelaka na solo ebeta solo na tango ebeta bana ko ka wana yo sepela on te sepelaka na solo te na bi na sepelaka na solo te ngam na lobe na sepelaka na solo apamba ibandela nzembo to suka ka solo na raso na vana bar la nzembo wana ebeta na ko ba nimba mais so nika koto na sutuki mama be vous comprenez c'est long on le balance la vérité à moins que bana 2019 tina 2020 mutasali nzembo malonga azate sérieux sepelika yo kani ngalo ba sepelika na solo ya bina filé quel koboya vraiment mais malingi ba idole no ezala nani pour na ko vendre za kitoko ba idole no ezala nani hotel mobi oh idole no ngala ko ba vebele ya facile te na lo bamba mo idole na ngeza mutu pour na ko ba vebele
nga tonto kola ezalaki pasi po yokanga ke nazwa nzembo ya baaméricain bamasala bando obenga mutu akala mutu akala mpo nga ntango nakokola na litoyi nango nayokaka ale mosusu banzembo akala donc nga nasangisa baidole eza pasi mpona lo baidole nanga mutu boye mais bato nde mutu ye moso avandi abi te yayo azoyemba lokwa mutu boye neti nga mouvement oyemba 3 fois mpona tangelo etiwata Anaclé na papa Hervé Gola nga so oyebisi nga ke naoyemba lokwa Ferry Gola naosepela fort okape etiwata te caché yanga héritier eza te nga mona vanda na tara nga chanteur bon vraiment ayembaka bien yo bidole nanga oui po bavoix no mais lemsu wata lemsu boss live azuba nazuma ba chanson ka ba chanson ni mingi te nga soke na préférence vani na king oyo ka ba chanson ya héritier wata tant plus pe mwana wenge bien sûr na wenge ba rebelete boso na tsonga ndo sepelaka na nzembo atade olobani na wenge mobimba na ndo sepelaka lemsu na ba chanson atade lemsusu ya miel olobani ya wata boy na tina boy te so ya mamu zo mema sika zo mema kasi na zo mi place no lobite e poni bino ba kongo ba so mutase yo sangisi nga na sika o nga na zati nga na episo bien nga kati na nga za héritier te so tangi papa Hervé na ondima papa Hervé ndi na ondima pourquoi Anaclé RK yo avant que RK malgré bato pe balobaka ye ayembaka fere soki bato balobaka ayembaka fere so yo olobi ke nga mpe nayembaka fere sekeke twaka banzela moko twaka banzela moko mais eza facile te voi moko te twaka banzela moko le mosusu moto otangi wana ye ayembaka ne boye ayokaka ne mpe moto le mosusu nga nayokaka te mpo nga mingimingi nayokaka mpe lasa mpe carlito kwa nga vraiment tongo poko na kaka belasa pourquoi ce qu'on a boyaka koyoka mingi ve shetan pourquoi ve fere ayokaka mingi velasa so ce qu'on a bandi siko na longo pas lasa na ndo kamba ve fere trop naza na retard pourquoi fona ndo yoka oya yokaka poto zala o compagnie na lobela ti nga yoka velasa na yoka ba vie de Souza na yoka ba vie Luciana il ka batakala kala no so zo boye bo po na musique ya kala so musique ya kala yoka kala nzulu ka batakika ne ki kala te mais ozoyoka te mise moko lelo ayebinze mbakoti ki kala ozoka moti kala nde mutu zo sa biso li okosa na voilà c'est lo yo selon ngas on a selon ngas mais na ebike ba masa tout ba mozo ngas na sebo accompagne ke na sende makambo donc point mais il fallait même biso na vitesse à wall il faut te maloka ba américain il faut te maloka ba ni yo lino ko zonga ba na sebo aide d'ailleurs c'est habité faut air moi ba style ba américain wall faut te matali et puis ba avantage au PPC félicitations à grand frère oh et puis ba avantage aux ala vite mais souk ba boxa na ngote quoi souk ba bunga na ngote ata venir azana ayebi ke tant abetara zonga na rumba zoka azonga mais il y a des vieilles a devia mais au talent na album ne 20 titres mais là so mona 10 ya mamuna biso comprendre ezara nango ya facilité ezara mais machin même vous savez comme ça comme ça ba peke na comme c'est makasi mais même na za ba boya ni aboya bato makasi bo comprendre ba tebele pe ba commenter ba lo ba déjà na monde pour so boya bato nuka batakala mingi batakala kala ce ko batakala na yo lingi ba mingi ye même si mo ba quelque chanson batakala tout sentir que te donc il lingi batakala ACP ça peut biso na banzema batakala nga yoka mingi ba vie Luciana lo ba bazizo bi na ebite so oyeba nga bo banzembo akala nga na yebi bato be ba Chena sika, chena lingi kaka batakala boye ndenge mais kela bisoto yoka ngaya na ye makambwe soki nalobi nalobaka ye ngamona na ye makambwe ye soki nalobi nalobaka mingi ntango mwinde ezalaki te o espérance ezalaki na cerveau te Aziza Aziza Nzembwana eve Luciana wewe besika ngala kenda mususu mekela biso ya madilu nanzi mapo za mutaka eve madilu
Il y avait Madilu Lora Kupanda. Telema Kupanda, Tobina Rumboyo. Koboya telo vezali nango dema. Amuva malaza mega na lukayo na bamwana na zuate. Na lukayo na bavinga na zuate. Lokozala kina kati ya Bible na selo sambo. Donc on va tout quoi on va kupanda. Donc ba bloc wana vraiment Isilité au kati biso santi bendeni bat na moni bat na banda batie loba. Continuez ça encore. Donc voilà, si on a que papa biso rochero quoi. Na tala nzembo mingi on a yembi na orchestre. Lokola maze zate. Donc a so na yemba maze ata bato ba musika ba otuna wana nani. Moi papa na je sali mon papa ba bi mwalimu Idriss sali na rapenze mo maze makasi. Kitoko etondio zoto maze namana tenani aweka na yo ye kitoko na ya kanginga motombo mama bapekisa batikala na soni yo yelongi nzoto esangisa bashamwe maze oleka nzela bato nyonso bakobaluka leki ya mopatipi maze aleka mibali mitema nikobeta ye mwana ya mama miye maze bolingwanga na yo tokanga na libanga tobwaka na ebale ya Zaire mato madinaka na mabima teo ebimase libanga ya bolingo na biso waba maze na mo be CPC la vie trésor bazola ba mama Chantal na Château Rouge CPC vraiment makasi lukombo mfutu et CPC pe makasi yango wana bandeka kolinga ka banzemba batakala oboyi no ba jeune kilelo ko ba bi kilelo nde yango vitesse yo boyi no ka batakala yango rappelle biso ba chanson ka ya batakala so kini ntoni vraiment ko batna so bata biso ke bakanga ke mais ba chante ay a préparer nini ozana studio bete les jours ici donc na studio pour la chanson fune silité mais na pe même na ba tournage et ba clip c'est les da clip à liboso la plateforme des ali donc on peut lancer na porter na singa ba abonné na yo ba s'abonner pe na Bemba chante officiel donc soit betra Bemba chante officiel on a clip na ba sikiza 4 dernier souffle donc dernier souffle on a dédié quand on a Chiche Chibo double son à Lyon yoko yoka thème yoka ba mélodie yoka ba nuance donc ba producteur ko bazala li souter est-ce que vous un producteur ou produire yo tes producteurs à jamais toujours solo la nam arobi misaite quoi magena dara na quoi la rapport mais na robi misate on a no marambu toujours solo azali mais na temps on a mona bunda na ba marunanga na ba force nanga na revanda boy je sais nous na bengi petit les comme moi maramboza akena zupe denga na ba marunanga donc abasensement ko bimba to yeboza na orchestre obi to zaka na ba to benga na benga na to sala mai na lena idée ngote na lena idée na ngote pour no mo ko sala orchestre c'est là yo kanga na silisa o katanga funde na lena idée na ngote ma litre okendela esenga mambuya okokoka na koka te poane ba muntu kuta obeta na move muntu maza cheye a répéter na bato ke po bazaki ke tem oyiba koto yo obomba sko yo za pesa oyiba te obomba wapi te sona pesa oyiba te na zungu na succès soso zobana place bato la yembi bato ga lobe na zongi na succès ko ba massa pe o ba ine oyo bi bayaya wana pe bando oyiba me ba zonga na succès pour moi c'est que mambo oyibe sili o so mambo oyibe zali me ba zonga na ba succès te bango bazaki place mo na yebi ke na orchestre kingani na yebi ke koto so na zimwa 10 na bombi mwa 2 c'est wana yanga mona par exemple ce qu'on a orchestre on laisse abatouana au boko la batouana est-ce que yo bimbo koka na koka na yebike na koka na yebi baka pona ba zela mama na oyebisa pona yebi bato basimalanga balobaka dage mo mwana soso so avimbi na c'est que maman na ye maman mwana soso avimbi ko c'est que maman na dans c'est comme on va tourner sur partenaire on est sur c'est que ba peso teti makasi yango ozaka na esprit mo boira on a ra lora yo comme il aura fin ya fin boso to binga mi fin ko ba le king ba robani c'est bon ba lim fo ba lim on ki et pour bon ba ko ba donc ça ni na lena ida orchestre te mais comme pourquoi on ta ba marambo ezali isenga fona zalaka na bato bamasa baza bamasa nanga ebele bazali bamasa na ebele bazali nsenga wana bayina donc
pe ba ya ko accompagner dans la maman. Oui, n'attend na ina marqué que Zamba sunga était la série ça mais n'attend na ina. Mais est-ce que maman ça c'est bien que boza collaborer na bango bozo e ouais, ba ya obete la na studio, ba ya ka to solo la ka dans likambusia na benga ba massa to mais moi de là Serge karaté qui au monde a banderole le matin ba panneau le matin. Tout démarrer ba masolo. On a 600 ans ba tournage pour yango za passe. On a 600 ans ba tournage après en solana CGC ko Patrick to ba redémarrer ba répétition. Donc yoyebi malgré que tout na tête libaya te na komi na banderole te nini te me ba benga déjà. Ça là déjà alors ça bien ba benga. Ça bien d'abord ba benga pour ça. On a vu banda lelo ba benga sou ya to ça lelo mo boy. Répétition ça boy au monde va revenir belé. Mais là si ça na ba tournage na nango. Après tu vas ça va ça va monter single cap. Il y a single. Il y a single. Donc faisons en 5 titres. Il faut faisons en 5 titres. On va aller la boule la généralité. Il y en a autant là. Et générique tika non parle. Son dans ma soumis pour ça générique. Tika non générique. Ah maman, pourquoi? Pourquoi tu fais comme signe générique? Maman, il me fait na kangi yo pe ba pesa yo. Limiter nga fort hein. Pour nous que baba to babini sa kinyo to kana te babini sa bakino mais babini sa bakino hein non non ça yo bato babini sa bakino to kana te babini sa kine mais bato babina e bele bi baloba ke ngana babini sa kinbo babini sa te non yango ke na loba ke na nga pressé te ya générique mais ezali na si sanano bakumba nanga so bakumbesi après on a ces génériques. Mais nous avons que le monde a générique nous faut ba innocent ba ça non wana na terrain. Est-ce que yo za capable ba longola innocent na bina filé yo kota na kati pour ba longoli ba grand ebele. Maman na minute yo na minute on doit ça succès zara coronavirus. Ya on de ça succès na temps. Innocent na bina filé. Boy. Ba beta kwa makasi ba mi ba. Ba beta na ba mais minute on tout à on la na mambo virus. Coronavirus. Tout va na ba masolo ana donc. Donc ça va m'embouler ka. Tu vas surtout au sandini pour la sortie. Mais ma chance plus surtout comme dans la émission, monde de la finissani no ba bato nyoso ne soigner ba produire yo. Ba ni ba tchao maboko ba appuyer yo. Ko ba bi ba jeune tala bango yo. Faut elo comment faisait moi fou moi qui faut ça ça on pas ni école ma mo ba kilo mamai ba ni mo ba ingrédient na kati kana fini ba chanta za non to ba disant ah non bébé asika ba bino so partenaire union so ko bolanda chaîne biso c'est HD TV bemba yeyo vous avez besoin na yeyo za ma mot de la fin no ko ouais mot de la fin ezakaka on s'engage ba pesa ma chance ming chance donc ba pesa ma chance ba pesa ma pe du tout. Non, c'est facilité, bon mamoni zalara. Mais na kini au moins facile. On salara musala bien, ça la promotion, on sala clip surtout clip. Dans le moment un clip n'a déjà qualité na. Na moi pe cameraman so Jimmy outil la biso pa ngo batnya so batala vraiment na banda ko. Bemba Erniance chante. Teacher Chibo double action na Lyon. Minute na prison ya bolingo eleki cargo. Libéré l'amour nazananga innocent. Et près sa courant ya bolingo esale sandi. Amour nanga ezikina volcan ba souci. Amour teacher Chibo je t'en prie. Studio Arline, ingénieur héritier Kobi. Il y a Daddy si bémol, le seigneur de la rumba congolaise. Apete, c'est fait dans l'amour, mon cœur s'obonga ma femme adorée. Statia moto motema elula ni ma sala idolatrie. Pour le terre amour, alinga zala jiji. Nami bekolo, alinga zala kodani. Amour nangeni ati sene amawa. Mais pourtant la zala que marche la bouta va sourire. Pichu Chilia, Nelly Chiaï et Céleste Chindo. Amunzo kalabaki nanga jete ma mopaya. Lelo vale nanga pesi ba jalouba kakola yango. Honorable Alpha Imbolo, autorité morale. Amunzo kalabaki nanga jete ma moniato. Lelo vale nanga pesi ba jalouba kakola yango.
clip moi kitoko vraiment mon aide à qualité ba clip wana donc après c'est ensemble merci vraiment nini ngula ki bimite mabato pas me kawede po eloko wana za bon on singa za ba pesa nga chance pe naza mutu o nyoso monique maloba nge déranger ameka oli mais la lobika o ezalaka kuso ezalete nga na lobati donc na bon ba pesa nga chance non de parler bon le bien sacrifice ezali donc sacrifice malgré ou meli mais sacrifice ezali donc année au kaka sacrifice ba go sacrifice bimakan so bimakan baloba on peut ba date mais to kuma pe ba le jour ana pe matin to yoka oya to pesa la yoka oya to pesa la donc tout ça na ba pepo ekende mi pepo ekende o mambo so nga to vanda to eba ni to sa sorti nango mais na ba nazana ba tournage déjà le na ngala sala mais bien et peut citer donc si ba mambo ici là dans sa deuxième chanson b et l'on a peut la c'était mingi sacrifice donc chanson à sacrifice donc on a vraiment bayoka ba se retrouver et image pe moi les canadiens va c'est bon vraiment clip kitoko vraiment boye donc ba se retrouver donc vous va bon on a pensé à clip kitoko makasi vraiment un clip kitoko vraiment la moni vraiment on a ba na okasi na mona lem super ngana kokate na okasi na la nga kokate mais na ebi bato na sana bango pe bato ba comprendre ba mambango bato ba comprendre ba mambango donc ba ebi ki peta zo bunda muto ba linga ba beta ke ba calcul trop te so ngo kabela to so ngo sungai donc ngana ba fe na nga ba linga nga ya mutema vraiment pourquoi ba José non de mille esprit un Canadien qui se respecte donc ba ebele par exemple même ba se respecte na ba ngo pété aux engagement na mutu mais au kokisité mais on peut sans ça m'export dans ba José non donc on peut sans ça m'export dans ba Alpha Imbolo autorité morale donc honorable na Bruxelles wana donc on peut sans ça m'export dans ba Chris Magé Mama Cross donc taille dans la Paris donc on peut ça va merci na ninga tindelanga ba Princile à la patronne reine mère na Paris donc on peut ça merci pas tindelanga yi mutuloko la Jimmy Mutete là base à Japon na Paris on peut s'appeler dans mes exploits tindelanga yi il y a Francis Lukubi le mannequin de la ville. Est-ce que comme ma banga comment remercier donc bon comprendre il y a Francis Lukubi le mannequin de la ville donc Véwana chaque jour dans la mukaka na fungula la connexion na mona rapeti ko se décourager yo tu ma bata poto me bate be ba boya bata poto ba ibaza be escro bani ko koso ko se biso ba mal chance na ndaka na mboka malili biso to na mboka moi ba baliaka bambala kuna na mbanza biso abale lisanga biso yo ba mal chance ba mal chance pour que ba sukula bango ba avancer pe ba za bazo diembela na basima ba na kuna lobe déjà so yoki ke na boaki ote se ka abonnement na yo si li jour à scène la fiscale de la presse na boaki ote o solo la bien te on a vu tout na fina bino ko bo solo la bien te so ki banga note bele be ba diembela na basima wa ba honorable wana donc basali yo pe basaloneka inosa yembagiti olingi libanga mais o solo la raté est-ce que ba osala yo so olingi libanga solo la basala yo ebele baza wana église fabilu pa lobaki yango pe bazo so ba engagement nanga bazo koka osukisa te lelo so moni suri ya yeto beti ba masolo nanga donc o ba engagement nanga bo silisa po deuxième fois ça la siko na ko s'adresser mimi na o baza ba engagement nanga o bazo ko silisa te o finieka na lala kana la ngwa su désert mutu mazo benga petit nanga tikanga mais o tike boeton obokoma donc stati ba déclarer paix surtout nga pene ba komela nga shura siana ne nini obaki nga libanga na suka obaki nga boy boka nga place boy mais bo solo la paix bien tenga ba sona boka te tour abonnement ici solo la bien donc faut pas solo là pour mambo singa makambo so mambo zate ba so sel bolamu ezon ala olamu on na vana na ngabo honorable fa mbolo lem susu alors ben mal les cas okebele msusu total pe paquet ko faire bon la le kabana pc mentité moi ton ki ndoki on va ver Francis Lukubika donc on kabela mais azo peso susu conseil son point donc va ver na fo bazala donc zamba bomba bango magé ba mi pepe zoya donc ba mi pepe to retenir ka sacrifice bientôt donc on va retenir ka sacrifice bientôt sacrifice zoya et yana ba mam na ozo na mo pepe na donc et puis na ba coronavirus na mo te
Kwani. La vie sacrifice payé na ba coronavirus na. Donc comme il a la sous émission na biso, na bino so za qui m'a branché dans notre chaîne Babi CHD TV Chourassienne la fistule de la presse na kata CHD TV. Je remercie vraiment Balobi le roi Manitou Multiforce mon vieux na sur la rakitoko Babi José Nondomi l'esprit na Montréal, Shaidana la princesse, j'ai revenu la baronne, même 3-4 personnes pour de jour bois Québec. Moi je signalé. Donc 3 personnes ka collègue qui pour de jour bois qui déjà. Na liste na nga to na mémoire na nga donc basili déjà maintenant zonga la ko na bokali pour bazo mériter yango ola muzonga nga moi c'est que toi tu quand on continue ko des CGC ko Patrick le mystérieux na pese ba mote na ye c'est jazo peso mutu makasi savoir où était plus na pese ba mote na ye belé José Nondomi l'esprit un Canadien qui se respecte na Montréal donc apesi sous Alpha Imbolo l'autorité morale mbote belé honorable apesi sous ya Francis Lukubi Kalemaneke de la Aurélie Basso la femme de valeur ya mutema donc ya so babi flette mo dira carte lecteur ba gigi molima mokonza commune qui chaîne yango bo s'abonner vraiment dans notre chaîne c'est HD TV babi so na bo sene na sa mutema mabe c'est juste d'abord bois que na bo couper les sous numéro sikoyo ya des machins so bat baningi ba audio yo ba yo ba benga ko na mabanga pesi numéro te donc pour na mabanga so bani ba benga ngai mingi na plus 243 89 51 41 035 on ozanga mo so pe robenga tsusu na 0 90 566 83 21 plus 243 90 566 83 21 wana pe ozwa pe ka ngamo soit numéro biro pe zali ngamo pe zali mais so za chance bengi ko zunga oui biro mo za mobimba ebele ba pesa ba numéro yo za sina ba CG yo za sina ba numéro ba biro za sina ba numéro ba nani bon félicitations vraiment aux artistes complet artistes ndamute babi vraiment za boye aux amuta siko epela makamu no la bien ils a kitoko babino babi vous savez mama bien comme ninga ta muninga za na organisation ya kitoko to fingi bino te so mona to betani singa ba pona bino bo benga bo commenter et ça la bien vous savez kana votre chaîne babi c'est HD TV bye bye à la prochaine.